mbote bana ya Congo, mbote bandeko nanga ba yindo nyonso, mbote ba mama, mbote ba papa, baleki ba yaya, ngai ndeko na bino. Na ye susto solo la, awa tozali na chaîne na biso ya ngai ya yo ya biso, Congo Africa TV, chaîne kako elobela kaka culture na biso, bonzambe na biso, parce que tolukaka na biso makambo mosusu te. Yango pe bazo tungisa biso na YouTube na ba titre mosusu tozotia. Ya ba mona na linga kotia mingi ba titre pe na linga na minoko na biso parce que YouTube ba titre tozotia azo tungisa biso makasi. Mais tokolemba te soki un jour a décidé akanga yango akangi kaka. Mais biso pona makambo ya Congo ya nzamba mputulendo ya mvulusi kimbangu tokolemba te. Parce que tozana eloko yo biso tozosala ya mabe te, tozosala kaka kolamusa peuple na biso, tozala éveillé, tozopartager po tolamusa peuple na biso, tozala éveillé. Mais bango balingi tozala kaka baumbu, tolanda oya bango bazokosa biso, bazoboma biso, bazoyiba biso, tolanda ya bango. Donc soko lobi likambo otie titre moko oyo ezali éducatif ya peuple na yo, YouTube a comme ko censurer ko tungisa yo ba question ebele. Ngai banda na chaîne oyo na lia 1 euro ya YouTube te. YouTube na lia 1 euro na yete. Banda na chaîne na ngai oyo. Na kokisa ba droit nyonso na chaîne so na kotibilo na page na ngomona batinda ba mbongo oyo ya mois ya octobre, novembre, décembre oyo ba ko futa ngai. Mais tindela nga ba condition mususu oyo na yebite so ba condition nini na kipaka bango pe lisusu te na sala ka yango pona kokumbisa nzambe na biso, pona kokumbisa mvulusi kimbangu, pona kokumbisa bakoko na ngai ya na sala ka yango. Donc soki balingi bongo ngai na bango ekosimba te na mosala ba video to no partager na biso ko sa ba video na biso po kaka tozala éveillé po tango na biso se koki. Donc mbongo te o bango bazoluka basombaka bato na mbongo ndenge tozomona ba chaîne mususu foko kosa foko tia ba titre lukuta foko loba makambo ya soni ya mabe po ozwa mbongo biso ezali bongo te biso ezali chaîne moko ya éducative ezali ya morale ya kozongisa bakoko kozongisa bayindo na bonzambe to iskoma na boyebi le savoir na connaissance na biso oyo komima biso na busolo oyo komima biso totomona mboka na biso yango biso toya kosala chaîne toya kolobela na chaîne na biso oyo mutu nyonso mama papa soko lingi koloba oye okoloba place na yo ezali gratuitement ezate ndenge ba chaîne mususu komi kosenga po loba mbongo ebele po sala mbongo ebele bazo kipete ezapo soki mutayera makambo mabe ya soni bakoyamba yo tanso bakufutisa yo te mais soko ye Paul makambo biso lobelaka ya culture na biso ya bobiso ya bonzambe na biso ya mvulusi kimbangu bazosenga bambongo ebeli. Donc eza mawa pasi congolais ti lelo na comprendre te bandeko na ngai na ba comprendre te ke kozanga bonzambe eza pasi lelo bambongo yo même ya na poto ozozwa 2000 ozozwa 3000 ozozwa soki combien bambongo wana lelo yo totala munani yango na poto abonga nani yango na poto to ya na poto kala to somba pe babiloko to zanini nani yango oyo abonga oya koloba azaka na posa ya mbongo te oya zoloba ke abonga abongisa famille na ye nani bazali peut-être mais il faut compter bango na misapi et puis babonga na système nini basala nini po abonga donc biso to débrouiller kaka. Donc ngai kote wana esala nga souci te na kanisaka wana te bingala kanisaka ndenge nini mboka na biso zonga malamu ndenge nini papa na nga nazomona kuna mama na nga nazomona kuna leki na nga nazomona kuna yaya na nga nazomona kuna akozala malamu akosepela so na bi mama papa yaya leki ezali oyo kaka babotami na ngai te o babota ngai te ezali oyo bandeko na nga obino bolandaka ngai oyo surtout bozongi na nzela ya bonzambe na biso bino nde bandeko parce que tozalaki na koko moko tozalaka na ye oyo asalaki biso tozala koko kaka moko et puis ne bandela mukili bakoko na biso oyo yambole babandeli kobota bazali kobota mubali sima mwasi mubali sima mwasi il faut boyeba ke mubali mwana mubali azali kobala leki na ya mwasi
mwana mobali azako bala leki na ya mwasi. Donc papa mama lero yo vandaka na mobali na yo yo boye bakake bozali bandeko, bozali pire bandeko. Donc à partir de là papa ou bien maman ko kosala mobali na ba bete ko kosala mwasi na ba bete parce que tozali vraiment bandeko makila moko. Bolongo na ignorance wana soki bozo comprendre ngo place bokozana bolingo ya bandeko na biso place tokozana bolingo yango wana mais so bozo comprendre ngo te bolingo kozala te. Donc voilà eloko oyo biso il faut tozala nango yango wana to comprendre bo biso to uta wapi origine na biso nzambe na biso aza nani mobikisi na biso nani bakoko na biso baza ba nani to comprendre ngo. Si tu comprends ngo bandeko to sala pa moko munene mais si tu vivre en ignorance yo lelo congolais akobonga te. La preuve est que congolais na moya lelo azoele la kala lokumu moko ezana tina te pona ye lelo yo biso bana ya Congo to zongi na bonzambe na biso to bani ko yeba ke il faut to ya na bonzambe na biso babengi ki to adongo ya bolingo. Mais eloko ni ekomi koleka bato akomi wela ba grade ye face à likolo ya bato nyonso ye face à la yemta yebi nyonso ba mipesi ba kombo nyonso o ba koya ko pesa ndenge bazali bazoluka kutu ba kombo musu po batisa po o nyonso koya ko pesa ba tangi na mikanda ba koko ba nini ba mipesi ba kombo wana ba mibimisi ba roi divin. L'Indien tozali atokoksi même ba 80 rois divins. Oh c'est programme que ye roi divin. Ye batinda ye mutabongisa Congo, ye mutazaboye, ye mukonzi ya Afrique centrale, ye mukonzi ya Afrique donc ba ebele mwana ya Congo nyonso. Donc comme bongo mais batu wana comportement bango nini? Bazo sala nini pona Congo? Est-ce que Vulus Kimbangu pona roi divin alobaki nini? Botu na batu wana ya za roi divin azo sala nini? Botu na bango. Est-ce que roi divin balobaki oya osala bemission na YouTube? Roi divin balobaki oya banda kote ya batu. Bandeko bana ya Congo to longwa ki fanatisme. Yango bomoni ke bonzambe na biso oyo banda bakweyisa biso banda bakweyisa bakoko na biso ti lelo nanu to telemite. Il fallait to telema maintenant to telemite parce que Maïa Mvulus Kimbangu oya yaki pa zongisa bomboto ya biso bayindo to koma batu ya solo bantu nane ba bebisaka biso batu balandaki yango te pe bazolanda yango te. Bato yo nyonso ezala ntango Mvulus Kimbangu mini bawelelaki basala mangomba basala ya bango ebimisa ba mangomba ebele boyokaki ba mpeve alongo banini yango monaki bosanganye komaki bato azokumbisa Mvulus Kimbangu bakumbisa Yesu basangisi Yesu yake na Mvulus Kimbangu parce que bato wana bayokelaki Mvulus Kimbangu te yango tozomona ezo continuer ti lelo bazo sala Maïa Mvulus Kimbangu te. Lelo ba misusu balobi ke Mvulus Kimbangu azaki ngunza na ba bilo Mvulus Kimbangu azala ngunza te. Ezate ke kingunza eza mabe, kingunza eza mabe te. Ngunza la kisi prophète. Un ngunza azali un prophète. Donc ezali mabe te. Mais Mvulus Kimbangu azala ngunza te. Mvulus Kimbangu azali nzambe. Ye mutakela ngai na yona ba mindele Mvulus Kimbangu takela bango. Akela biso nyoso. Donc Mvulus Kimbangu azala ngunza te, ngunza azali prophète. Prophète batinda kaye na nzambe. Asolaka na nzambe, azwaka maye nzambe azolakisa ye po apanza na peuple. Mais Mvulus Kimbangu azali nzambe oyo akeli. Mvulus Kimbangu azali nyonso oyo ozomona. Soko otali libanda omoni likolo, otali na omoni mabele, otali obutu eye, omoni banzete, omoni banyama, omoni bandeke banini. Donc ozomona bonzambe ya Mvulus Kimbangu yango wana. Botalaka Mvulus Kimbangu pona nzoto te. Pona nini totalaka Mvulus Kimbangu na misu ya nzoto abotama boye abanda musani na 1921
mais toloba yango mbala mingi eloko asika toloba kezaka lisusu te tosalaka ya répétition Mvuluzi Kimbangu ava ya na mokili kombo na ye ezali kobikisa bato kolamusa bato kobikisa bawa kobikisa bamaladi Kimbangu fula mwana kombo na ye donc ezali Mvuluzi Kimbangu azali prophète te aza ngunza te azaki ngunza te bangunza nde baza kolanda aza kolakisa bango nzela et puis bangunza mingi babebisa bangunza mingi bakotala bamakambo mabe boyebi yango mingi bangunza mingi basambelaka mpe Yesu le nalobi ke bafotaki Yesu basangiselaki Kimbangu bangunza mingi baza bongo donc voilà bandeko na ngai il faut tozalaka mayele tozalaka na discernement le toolanda bato parce que eloko nazo mona mabe pa ya bandeko na biso bamama surtout bamama balingi kolanda bilanda landa nakanisi na poto so balobi mibali ubie basi balobi basurveiller bato batia écran moko ya molimo elakisa makambo nyonso moto azosala bokomona bamama mingi basimbi bakisi ya mabe basimbi baportefeuille magique basimbi banzete mosusu oyo batindeli bango na bapapa mosusu basimbi banzete oyo batindeli bango mpona kolukaluka po moyindo balingi spectacle balingi moto alati mvwela balingi moto azosote kotuntuka me nakoyebisa bino kotuntuka wana pa yeuta mokolo mosusu soki eza malamu bi eza mabe nakoyebisa bino po makambo mingi baloba eza nango bongo te makambo mingi bayebisa bino eza nango bongo te l'air mpona nini bokondanaka na baeglise de réveil bazoningana bazosote bazosambela l'air bazokweyisa bango mponi bokondanaka yango mais soki oso moto azotuntuka mama papa bilamba okweya te surtout mama aye alataki robe na ye mpo akoki kolata robe akolata mpe liputa azotuntuka bilamba epumwe estce eza malamu estce nzambe aza nzambe ya désordre na si so boza mayele bo réfléchir déjà bosala bino moko baréponse bopesa badiscernement bino moko Mvuluzi Kimbangu azali kotuntuka te atelemi azoloba me asotaka asalaka soki nini Mvuluzi Kimbangu aza kosala yango te nga nalobi biso tolanda mai ya Mvuluzi Kimbangu po Mvuluzi Kimbangu azali mwinda nzela na biso eza ye tokoki kolanda mosusu te bakoko bayaka me Mvuluzi Kimbangu ye ayaki mpo abimisa nyonso mpe abimisi nyonso apesi mpe formule na ye nalobaka lelo so tozosouffrir parce que formule ya Mvuluzi Kimbangu tozo aplike yango te eloko nini ezozanga mpo to aplike formule ya Mvuluzi Kimbangu il faut to aplike formule ya Mvuluzi Kimbangu mpo nini tozo aplike yango te mpo na nini atikela biso formule lelo Congo mboka na biso ekomi marmite moko mpona baétranger pourquoi je dis marmite mpona baétranger parce que nzungu oyo balambi biloko biloko yango biso tolia bato mosusu bazose servir na biloko wana ndenge Congo ekomi yo mokolo ndako oyo mama na yo alambi oyo papa no alambi yo ozokufa nzala mais bato mosusu azolia bazotonda voilà Congo ndenge ekomi na buzoba oyo ya biso bana ya Congo biso moko on est responsable et ça qui responsabilité bo pesa bato bazokota ba pouvoir te tout ça c'est rien pouvoir oyo ya mokilo bato bazozwa wana et devant bonzambe et tenir ndenge nini spirituel et dominaka enoko nyonso dominaka matériel dominaka physique et dominaka nyonso spirituel mutesaba biloko wana nyonso matériel physique tout ça bonzambe mutesaba biloko wana donc bonzambe matériel na physique ekuko liteta mukete donc à partir de là on remonte que ce qui lelo passe ça na ba Congo na ba Afrique wana surtout na Congo ezali parce que biso bana ya Congo to ça oyo bonzambe la biso te to landaka bonzambe la biso te combat na pote bandi bandakala bandeko bazobunda po baza ba patriote balingi mboka
tous on a sens on tous on ma bête tout le baka ma bête bande ko pa zo bunda mingi ne le baki ba casier judiciaire na bango ça rempli mingi ba kin mo ba kende santé donc les élections que bazo c'est sacrifié il faut te mettre là ma boko mais pourquoi on gagne pas pourquoi tout ça on a point wana bo panzani bo zongani bo sali bo zongani pourquoi il faut se poser la question à poser ça simple il faut te pas ito outil. C'est le passé qui montre comment se comporter dans l'avenir. Passé, montre l'accent. Nenge nini, au même l'avenir. Mais ce qui passé na yo, yé bien goté. Histoire na yo, yé bien goté. Bon, avenir na yo. Quoi ça, goté? Parce que ça, la base, mon solidité. Égalité. Donc, moutounyo so, ça la combattant. Sale fort wana ozonga otala bonzambe na yo otala culture na yo yango ekopesa yo makasi ekopesa yo mayele ndenge okosala makambo ozosala wana ya combattant na yo po mwana ya Congo nyonso na moya lelo asa combattant même mo abotami lelo face à la combattant bona ndaka ba journaliste était oyo ya intérêt moko boye oyo mayele ça na mutute c'est pas parce que il parle quelques mots de français que asa mayele non au milieu du village. Comment yo journaliste lelo comment yo mama yo papa na Congo ya lelo oyo pasi bande kono bazu kufa ozuma bande kono bazu kufa la muki na ba YouTube nini elo ba boso zuma ba ndé obo bande kono biso olobi je suis au milieu du village comment oyo za bongo hein donc yo sikoyo yo bati muso ba salela yo parce que yo za au milieu du village donc les Congo soit ko bonga un jour yo siko ya au milieu du village au milieu du village, voilà sikoyo. Donc ces gens-là, baza bato bazo sakana na bino. Moto bozo mona zo au milieu du village, ça congolais la passion Congo za nango. Na makambo to zo na Congo, vraiment bande konangai, il faut bo raisonnaka, be miso o boku ko landana o boku ko landati. Congo lo wana ki fanatisme wana. Le lot to zo ba roi divin yena ko lobela mo tout à l'heure. Que roi divin, combien, plus de 100 rois divins se publier que le roi divin. Est-ce que par exemple, les critères ont voulu se faire dans le baki? Baso Salanine, Banoua se publier le roi divin. Basé Belé, Boyebi, Bango. Donc, Congolais, l'on a qui fanatisme. Ce n'est pas parce que, aux ans, Mouninga, yo bien Moutoumou à l'Obaka, yo yo appuyé, même si, Azor, Makambo, ils ont erroné. Même aux ans, Anzela, yo zo corrigé, yo zo ya ko appuyé. Ozoya ko kumbisa yen devant batu. Voilà, et là comme ça dans le bas. Tout le monde qui bande comme susu. Tout le monde qui bande à poto, ba diaspora. L'air batu à pouvoir on a qui ça. Ba kete ki bango sur la kin. Ba kete ko kumbisa, ba konjo ba za léo na place. Mais là tout le monde a bango ba zongi na poto. Ba su ba sali ma culpa. Mais il faut pas ça la repentance sincère, même ça va ndekonanga wana boyebi bango, ba le rappel ba média. Parce que l'air ya kendaki kuna, azako ça la publicité ya ba konzi wana. L'air ya azako ça la publicité ya ba konzi wana. Batu a même qui peut batu mususu na ba conviction o balanda kaye, ba sali ko landa wana. Batu mususu ba période ya azako ça la bongo. Et ça les influence nini? Est-ce que batu mususu ba kufite? Tout ça. Donc, il y a un barake, et l'eau qu'on y a ça, talango nanou, ou étudier encore. Il y a un batouana, il faut ça la repentance. Oui, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Ça, là, on a kata banzela wana. Mais ça la repentance, sincère, parce que, et vous, vous allez parmi ma kabo, et entraînant, mort ya batu, shit ya batu. Balobana mouki, vous allez objet à shit ya batu. Donc voilà qui fanatisme pas aimé maka. Les autres tout le monde ba si mingi ba mama mingi ya poto ba koma na kisasa ba koma ba makangu ba baby sa ba mabala ba to ba koma ba makangu ya ba député ya ba ministre ya ba militaire ba nini tout ba militaire wana musala ba ko yiba ba ministre ko yiba ba député ko yiba ba mbongo ya Congo ko pesa ba si wana ba kita na kisasa bo yebi bango mingi na poto ba zala ba kita na kisasa na mibali.
Bato mingi na mibali ya poto bazalaki ya bazosala bango eloko te mosala moko organise ba Saint Valentin soki banini bato wana obinaka makambo buzoba pamba lelo bakende na Kisasa. Bamisusu bazalaki soki bakombata ndeni lelo bakoma bazwa nini nyonso bakumbisaka bakonzi wana make bazomona ke bazotambusa mboka malamu te. Botala nde Congo a fonctionnaka. Congo azali ti mbisi elandaka pa mai ezochola do balanda pa mai ezochola bango mpe balanda yango. Me bato wana sikoyo soki aleki na chaîne na ye akomoloba me okoyoka bato mosusu bazokɔta bazokumbisa ye. Yo ozokumbisa yo moto oyo ye azozwa mwa bafute bapesa mwa $500 mwa $1000. Yo ozokumbisa ye azoloba azokumbisa moto wana. Yo ozokumbisa ye me yo ndeko na yo azokufa na maladi. Ndeko na azokufa po alie te. Malnutrition na bana. Mais ils ont combien ça ndeko wana? Bandeko wana baza déjà perdu. Parce que mbongo wana bazo lié za mbongo makila. Eza na babasi wana baza perdu. Mbongo ya makila ya bana ya Congo. L'air bozo liango d'une façon ou d'une autre. Boza condamné. Eza péché moko mortel. Boye bisaka bandeko wana. Eza ba péché mortel. Mbongo bamba keili. Oba yokani bazoki no Holanda. Bazolia, et ça péché mortel. Baza ya kokufa. Bientôt, biloko wana bokomona yango. Bientôt, bokomona ba preuve nango, bokomona ba vérité nango. Bonzambe basakanaka nango te. Mvulusi mbaka lobaki yango. Koma yo yebike, batu wana bazosala mabe, bazoboma bana banini, botala ne bazodiembika bana na biso. Bana mikeya aja ina ne ba diembiki bango mama na bana. Ali yo kena okuna ozolanda batu wana bazoyiba bambongo wana banini. Ozotala bandeko nini bakomi kolia na bafulu. Na salite pona ni po batu moko bazali wana bazoyiba bambongo. Ezosala ke banininga bazokufa na maladi ba malaria ba typhoïde banini ba maladi ndenge na ndenge. Batu wana foza la satana, ozala molimo ya satana. Po osala biloko bongo. Eza normal te. Mutu azala molimo ya Nzambe, akoli kosala ngo te. Alingo landa wana te. Donc batu wana boyebake baza condamné oyo bino bozolanda wana. Le fait que yo pozolanda bango. Nous on dit la vérité le tozalaka wa. Le fait ozolanda batu wana ozokumbisa bango, yo poza condamné. On ne peut pas encourager le mal. Non. Il y a des combattants, des patriotes, des bundakawa, toyibi bango. Moi na Congo, ils sont combattants dans le lobby. Même à Botami lelo. Mais batu na biso bandeko na biso bozo bunda, il faut botia bonzambe na biso liboso. Yango mute kolongisa biso. Parce que ba théorie nyonso bolobaka wana. Et ça difficile. Ya kosalela yango. Minduki na Congo, yokote la wapi. Bamboka oyo nyonso ekomi na surveillance. Bamba osala minduki yango. Bamba osala surveillance yango. Ba français de bazali wana ba multinational wana biso ba pays oyo minene wana. Et surveiller Congo makasi. Po pa bazwaka nyonso pa richesse de bango so bazwaka. Ba surveiller yango makasi bokota minduki ndenge ni. À part révolution, ya batu ba peuple bango moko. Moi, pourquoi tu vas armer pour le baquet santé? Donc, option, on a fait qu'on l'a yango. Option, tout ça, il y a peuple, révolution, peuple, yemoko. Mais yango est qu'il y a. Mais qu'il y a, il y a, et ça, le 4 janvier 59. Et que ça, ma bongo, nettoie, ça, le 4 janvier 59. Tout ça, on a mindou quitté, mais ma belge, la kimaka, n'est pas encore qui me l'a toyébité. Ba mona ba yebaka te loko ni bazokima ekosala na pe bongo parce que mboka ya Congo ezali mboka ya Nzambe. Congo faut telema d'une façon d'une autre parce que ya mutu ko telema Afrique pe mukili. Siko yo mutu oloba ke Nzambe aleki nyonso na makasi aleki nyonso na bolingo. Mais l'air siko oyebi ke Congo eza mboka ya Nzambe. Siko ondimaka te ndenge nini ke Congo ko telema Afrique na mokili. Est-ce que l'hôtel misa onde ngeni? L'hôtel misa on parce que Congo eko changer, eko bonga. Tango yango to komi. Oyo tata mvuluzi kimbangu. Alobaki, yango to komi.
oyo tata na biso oyo alobaki oyo amonelaki pasi yango oyo papa na biso oyo tata na biso oyo mokeli na biso mobikisi na biso mwinda na biso nzela na biso yeyo bandeko yango bomoi tosali mikanda oyo tokotindela yango bamisusu na baadresse email papa na ngai moto azosala yango na tozosangisa baadresse email mikolo koya nyonso akotindela yango bandeko na baadresse email na mikanda mosusu oyo toprometaki tokotindela bandeko bino na mikanda mosusu toprometaki bino bokozwa yango na baadresse email soki ozwi yango meme 5 obimisi yango meme 5 okaboli yango bato eza na français eza na anglais eza na lingala eza na français eza na anglais eza na lingala biso moko tokokabola yango mpe na bakote ba château rouge bientôt. Donc voilà, tout ça la mosala ya nzambe pour tout l'endo parce que tout ça na bolingo pour la bande konabiso. Il y a bande konabiso nan ba yoki makambo yote. Ba wuti na ba banda kwa nzambe mususu o ba kosi kosi bango nan ba yoki makambo yote. Donc na moi o yoko sala ba tract ozo kabola akotanga yango bien à comprendre moi moké déjà et au fond là déjà moi mayele na ye. Donc tout ça la yango bande konangai. Donc voilà, makambu na zolo balelo o na yeli kolo balelo na koti sikono lo balabino makambu ya le roi divin. Parce que yango mutu mitune komi mingi batunga se publier ya zaboye ye mutu akotombo la Congo ye mutu akobongisa bana ya Congo ye nini. Donc na tunaka est-ce que vous avez la nzambe te ozala no kaka mutu oza papa oza na bana no na mwasi na yo ozosala la nzambe ozosala la mvuluzi kimbango ozolanda ma ya mvuluzi kimbango est-ce que vous kosala yango te faut boluka ba titre faut luka ko comme roi ya quelque part mokonzi ya quelque part albo ko mpesa ba biographie ba famille ya bino ba nini tout po okoma mokonzi po batu ba mona koza mokonzi est-ce que c'est normal? Okoko sali la mvuluzi kimbangu te okoko sali nzambe pour tout l'endo te sans cause dans no mutu moko normal papa mama ozana mobali no ozana mwasi na yo na bana na bino eloko nini ezanga po bosala bongo bato mosusu toyebi bango bazali normal bakombi ba chef coutumier banini bazotambola na bakombo banini mais soko tuni ye même soko mpuku akotili ye na ndako akwa même kokanga ye te même mbula ya pamba akokanga ngo te mazotambola na bakombo azokambotambola ba poso soki ya nini eza mawa mingi congolais asila soni mais congolais akoma liboma désordre spirituel parce que pour ça il a maya mvuluzi kimbango za na besoin sala ba accessoire wana te mvuluzi mba zaki na posa te bota mvuluzi kimbango zaki na posa nini kombo bomoni oyo ba pesa kaye asala musala akomba lera simbi yango epeli moto alors ça les accessoires te obile le bongo la kisawana non cause un chef coutumier ça m'a bête mais déclarer que dans un chef coutumier mais la preuve est que besoin de réputation est compliqué parce que les gens sont chef coutumier bozala malamu bolanda maya ya mabele na biso ya bonzambe na biso nde lelo envahissement eza na Congo des alités pour mabele na mabele nyo sezaka na mibeko na ono principe nango mais oya biso komi passoire bongo eza suna mibeko te et eza respecté te mais bino nde bozalaki ba konzi ya mabele bozalaki na fongola ya mabele ya Congo ekei wapi oyo lelo Congo koma bongo vous se posez la question te donc makamule to sala makambu foto kanisaka to sala ngona esengo te pona ko zwa lokumu soki pona nini na yebite donc pona ba roi divin mvuluzi kimbangu apesaka ba critère ya roi divin o nyonso azolo ba mama batata roi divin azana kati wana te azali te roi divin abengi kwa tulendo azali te roi divin déjà akoya na trois pouvoir spirituel scientifique na politique makuku matatu ntsa kumpanzu nzinga
Mais roi diva ko ya po ate ya te. Yo bengi yo roi diva le kana ba télé awa na ba YouTube o te ya ka ba to ka ba Nzambe o luka sa ba recherche o te ya ka ba to ka Nzambe yo na roi diva. Non. Mvulu simbanga lo ba ki ba longi bien longi moko. Ou bien ba longi ba ko zala ba no pesa ba ko te ya. Bolanda longi. Makabule bono yoka yango bolanda yango parce que so boy yoka yango les rois diva ko ya et ko sala pasi. Pourquoi la baki bongo? Parce que vous voulez mbanga baki saki. Abi roi diva l'air ko ya ko faire appliquer ba loi. Ya Nzambe na biso. Roi diva ko ya ko te ya te a ko faire appliquer ba loi ya Nzambe na biso. Et ko sala exemple, moi je sali ki ndumba kangi wa bomio. Oyibi bakati yo maboko be makolo. Et biblio kwa ndengwana. Omoni roi diva bloko ya ko sala. Donc à quoi faire appliquer ba loi pour mboka e tele mambala moko. Roi diva ko ya ko te ya tele bato bazo te ya bino balobi ke bazo ba roi diva non. Ba sa te. Na oyebi sabino pa roi diva outa. Na liko lo bango sikoyo te. Mais roi diva azali. Et puis, pas y a Azali, pas y a Kouta. Na oyebi sabino mikolo koya, roi divin pas y a Kouta. Pour Azali déjà. Voilà. Pour Koloba. Ils ont passé. Bato comment ko inventer makambu. Mais biso to yebi pas roi divin a Kouta. To yebi yango. Nous comme ça on le bayango. Pour ma camunio c'est ça na tango na ngomba lobaka. Comme na biseki ba maman na ba papa na ko pesa nombre ya bato mvulu timba ba ponaki ba entre ba maman na ba papa. Donc voilà bande ko na ngai roi divin o bozo landa ba ko sabino o bazo sabino wana. Na seli pela bande ko wana nyostu pour la kosaila Nzambe pour la kosaila Nzambe ya Congo ozana besoin ozala kaka soki nani tozo a grade moko te soki nini okoki kosaila nzela ya Nzambe ya Congo na kozala kaka tata na mama ozana bana ozana mwasi na yo obi ozelenge osala musala ya Nzambe eza pour na grade te grade ozoluka na ofuto na nini lelo eza na sens te bandeko donc totika babiloko wana kozana ba complexe wana o congolais azana ngolo makambu nyonso o congolais so mutalati na mbaki toka kumbisi e boss so asombile mwa kwanga na bière boss so ka monye na voiture boss ayebi voiture wana zula ngondele nini so azio na crédit so ki akangi sentir ali aga sardine na ndako na ye yana sombi voiture wana mais ozo benga e boss nakine koma mwana mwasa zo kene wenza memi mwa panier moko ba mibali bavandi wana mère la patrona po lera olamba fufu apesa bango botana pa niveau congolais komi nango mawa mingi yana kozanga Nzambe ezali wa kozanga Nzambe ezali wa ya ndambu te ezali wa ya libela pe ya somo bokomona awa na bakoko na biso bakomaki ba roi nde tozo makambo roi divin boyoka bakombo e bakoko na biso de l'an 698 donc 698 à l'an 1200 donc 12e siècle ou 13e siècle boyoka bakombo ya bakoko na biso o bazalaka ba mani Congo ba roi divin o ba diriger Congo boyoka bokomona bakombo na bino o bobengaka Yesu Emmanuel bani pa na biso ezalaki te bandeko na pesa bino les 12 noms ya bakoko na biso ya yambo bakombo oyo banini wana ezalaka te boyo kasiko ya ba chef na biso Mwambi Madindi Zana Ngamoya Mbala Lukeni Ngoyo Masaki Kalunga mususu ezakite Nguya Nsekele Kanga Malanda Ngoyi
Mulunda, Nkulu Dingala, na Ngolo Kisana. Boyo ba kombo. Ya ba koko na biso ba se succédaki na ba période wana. Po mokile bandi banda kala. Wana pesi bino kaka de 1698, 1698 à 1200. Ba koko ba dirigeaki. Ba saki ba roi. Est-ce que vous avez vu kombo ya koko moko Pierre Jean nini? Si vous avez vu que Jésus azalaki moyindo, Jésus azalaki kombo ezalaki nani? Est-ce que ba koko na biso yo bazalaki bazoba po baloba yango? Po une histoire na ye même le ba koko na biso balobela yango te. Même Vulus Kimbanga balobela yango te. Vraiment bandeko batu mingi batuni ba question wana botika ko bizongisa sima yo mutozo progresser na ona bonzambe okomi ko zongisa su sima pona nini pozo landela ba télé bato ko moyibiso Yesu azaki moyindo Yesu azaki tozana trinité tata mwana elimo santo. C'est le fausseté eza lukuta biloko wana bandeko na ngai botika ko landa yango balobaki ntangu ifuene mais batu bako bima pour influencer bana Vulus Kimbanga bakweya lisusu parce que boyebi mute pesaka boyebi pesaka PV boyebi mute ko pesa un PV parce que les rozo yebi zo fongola yo ezo fongola na nyonso e ko pesa un PV mais batu bazo lia po bakweisa na bakamna bango bazo bakisa ya lukuta. L'air yo zo landa yango ozo kweya ozo zonga sima donc to tika kolanda batuana tika kolanda batuana nyonso bazo ya po ba influencer yo révélation pesa makina makambo wana batu ba keba to keba na biloko wana biso tozalele loko kaka foto landa mai ya Vulus Kimbanga. Mais il y a un Vulus Kimbanga, il y a un des solo na biso yango wana. Bota la Congo est comme une marmite pour les étrangers. Et comme une zungu moko po étranger ba koliaka. Biso bana oyo ya papa na biso ya tata oyo alambela po alamba po biso to liaka les sous-soutés. Mais étranger bazo lia. Est-ce que vous avez ça normal? Tata ni na olinga bana ne ba kufa nzala, ba misusu bana misusu ba uti pa misusu ba sapela ba tata na mba ya koliaka. Biloko bana na ye. Tata nini? Est-ce que vous se posez la question pour la nuit biso et ça la makabongo? Pour la nuit biso et ça la makabongo? Tout se poser ma question à solo. Bande kolanga ba combattant, bande kolanga nyonso oyo butu bunda pona Congo. Bravo la biso nyonso. Mais tous landa ba vrai Congo. Moi na Congo nyonso ko ba Congo ya christianisme te. Il y a Jésus, ça n'a rien à voir avec le Congo. Il y a Moïse, il y a Abraham, il y a Bisote. Bango, ça n'a pas de bango. On va bien Pierre, Paul, Nani. Et ça, yote, yo, zalawanate, pour vous zalawanate, ba yebi opete. Léopold de Botanga, lo banabino. Frédéric Sens, aloba yango. Au nom de Dieu italien, frère, je vous adresse un message très important. Non un message politique, mais spirituel de la souveraineté qui est négligée par les Noirs. Jusqu'alors, les Noirs ne connaissent pas encore leur sauveur. C'est ainsi qu'il y a des morts, des guerres, des maladies chez eux. Ils ont abandonné le vrai sauveur pour s'attacher aux doctrines étrangères. Ils ont négligé leur authenticité. C'est ça. Comment connaître encore leur sauveur? Les grands rois et sauveurs s'est fâché contre eux. Si les Noirs ne cherchent pas leur sauveur, l'Afrique tombera dans l'abîme des ténèbres. Oh, mon Dieu, secrétaire général, il y a Jean-Paul D. Azopé sa discours na ba italien. Na yoko tout est mutu mundu. Mais na ba italien. Mais ba biloko e bima na nguya nzambe adimisa poto tuzwa yango totanga yango. Eza ba témoignage ya munene. L'Afrique, terre de prophètes, terre de grands messagers divins, terre de grandes richesses, qui coule comme des miels, lieu de refuge d'Abraham, d'Isaac, de Jacob et ses enfants, terre des îles de Moïse et Jésus-Christ,
lui-même est africain. Voilà, papa, qui ça? Jésus n'est jamais africain. Il est vivant en chair physique. Donc, ça net qui mbangu, Jésus. Il est en chair, vivant en chair, en chair physique et en esprit. Le Congo est sa maison et l'Afrique sa parcelle. Naïb Sarabino déjà. Ndako Nzambe et Ndako